basala clip na bango, bana molobeli na bango mo likolo. Soki euti libanda oyo opesa bango ata conseil, oloba ata implice, baoyoka yo te parce que bango na bango. Aza femme mariée, mais ntango akomi na Kini awa, azali na zemi, apresente mobali na ye, ele mobali abandi komaltraite ye pour ke basani balongola zemi wana. Na retour, mwasi akufi. Obi d'abord osali lisumu moko Nzambe olimbisaka yo te. Donc osali lisumu plus crime. Plus crime ya mabe. Sikoyo okomi recherche na la police, okoki kose camoufle na Congo awa, nana ozanga oyeba Fendi. Awangani mwasi yango. Ah, oui. Abi Fendi awangani mwasi yango, ayebi ye te, mais sikoyo difficulté ezali parce que loka mpe awangani, il est sauvé, mais mabe eza kaka soki baye na bapreuve ya bacontraction na bango mibale. Ata kutu bapreuve eza te, docteur oyeba deja moto akotika motu. Ebongo. Voilà, très chers fidèles abonnés de Vision Plus Télévision, c'est bel et bien Galop Musical Neftali, la casquette de la presse congolaise. Donc, n'a toujours Karanaba. Émission 100% analyse, tout ça, la mingi mingi analyse, tout le kato bongisa, to yeba, pourquoi le mama qui bongo, est-ce que vous avez bongo, tout est bongo. Donc, merci à toi, celui qui tient les images aujourd'hui, malgré comment il a pesingate. Emmanuel Mbosso. Emmanuel Mbosso, Nzamba Pambola, na aussi Mbi Bili Lelo. Merci aussi à toi, à Bella Dinganga, la patronne de la Vision Plus, ainsi que Feza Dinganga, Feza RDC Télévision. Merci aussi à la coordination, Oyo Kokamamana, Trésor Walkonka. Hein? Merci à l'équipe technique Mobimba, ba collègues, ba confrères Nyoso, il y a la team Bella Dinganga. Voilà, nous sommes là avec votre émission 100% analyse. Aujourd'hui, je reçois encore A12, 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 A12 Fiston Masiala. C'est avec lui que nous allons essayer un peu de faire les analyses. Nous avons battu Makambo et Maman Chako, qui est Nabiso Wapi. Jusqu'à présent, pourquoi mes autres maté? C'est ça que nous allons parler dans cette émission. Makambo ya Fendi. Et Zemi, moi c'est moi ici, moi c'est Batou Zemi. À qui mes hommes on a été. Nous allons parler ça, voilà sommaire. Makambo ya moi non mobalo appelé oyo Rodrigue oyo. Ah Rodrigue asila Sonia, akati mande faleki na TikTok, asali vidéo alobi. Ami pesi komo mususu. Aye siko na casquette mususu. Oui mais ba courage. Hein? Ya to ba nete fona pesi ko bonjour. Ya c'est l'année. Te na tout yon na bi. Question eza pa Te na bi. eza pa na. Ba ba courage pona nini? Osali no bosoto. Au lieu luka te se camoufler no oye siko na casquette mususu pour sali vidéo na TikTok lo ba no. Eh opemi pesi so komo soki ndo soki nani soki Suarez soki nani. Bongo so a changer komo Suarez elongo changer. Elongo changer de kati mandefu. Erreur siko azali so aziso photo ya kipedi na ye atie Eza sur ye. nsima. Donc eza buzo bon comprendre que là c'est que wana mutu atanga te directement. Akoki koleka susu na ba réseaux sociaux te, faut se camoufler d'abord. Jusqu'à ce que makambo ngo nini elimwa. Tomona azwa ta exemple baninga ne mususu te. Baninga ne mususu asali vidéo lelo bolobi to asengi pardon, omona alimwa se Baninga ne mususu retire nini azongi. Baninga mususu banani. Mais tomona ndeko na biso nani Kyodo non? Kyodo oui, c'est si ntango asalaki mabe wana asenga bolimbisi. Est-ce qu'ils ezalaka mabe? To tokende non, ezalaka Non, non, mabe ya non, Kyodo. non. Ezalaki erreur esalamaka. Ezalaki erreur esalamaka pourquoi? Ouais, ezalaki ba sentiment na bango bano Oui, partage. malgré tout ba sentiment na bango, ntango sentiment eyaka ebomaka bango misu. Mais ntango akomprenaka nudité ne mona na miso ya bato asenga bolimbisi. Tomona tozali na ndeko na biso nani Herman Kasongo. Hein, je le salue en passant. Ntango amoniki eloko wana esalamaki, asenga bolimbisi, azongaka sikoyo na baémission osala su te. Mais oyo yoka esalami pas même un mois, omonakisa biso ke yo Yo nde monde na bino superstar. bokota ya showbiz, ya showbiz, donc bokoma na bino bavewe ozongi lisusu, donc omoni bato bana mike, hein. Voilà, comprenez que c'était déjà l'introduction de notre émission. Je reçois pour vous Fiston Martial A12 Azali Bongo Moko ya Bandeko ya théâtre. Hein. Donc, moi, présentation complète quoi. Merci, c'est bien moi, Fiston Masiala. Autrement dit, artiste complet, cinéaste, caméraman, monteur, analyste, chroniqueur, réalisateur, metteur en scène, scénariste. Donc voilà un peu. Donc, nous vivons, vivons à peine dans le théâtre. Même Moussa Nangati. Siko. Nakoli na mosala ngo, nakokoba mpangi na mosala ngo. Tout tourne, hein, malgré j'ai cité na sali sommaire nanga mais to keno mpe na désordre. To zonga na point oyo tobandaki nango. So yo tout ça na bata théâtre. Bo pesa na ba conseil te ndeko nanga. Bapekisaka moto oyo azokende. Mais oyo osakenda, moi pekisa eza te. Expliquez biso parole. C'est-à-dire, omoni bato ya théâtre ebele tellement bakota na bamonde na bango wana, e baloge. Bato ya théâtre ebele bavima na bango mapeka. Opesa conseil ya nini? Alataka jean na bien, eza kwa ba Naomi, omona alata des robes na bien zango sexy. To pesa conseil non, ndi faut sala, faut sala boye. Et simba te parce que amoni ka oyo aza ye. Alors, biso to pesa na conseil na biso, biso tozali. Neti nga na boye. Camarade na ngai nde tolobaka awa awa mpena tozalaka toko pasteur Nzambe. Voilà mpe baconseil topesanaka. Pasteur Nzambe mosa bino kosalasala bamission boye te. Oui, c'est bien bon na se retira mpo na master parce que ayebi ke nalobaka vérité. Ye mpe so mabe ezali, pasteur Nzambe, kosala boye te, kosala boye te, kosala boye te. Tellement totambolaka na ye, toyokana. Alors na monde ya théâtre, bato ebele bamonaka ke aza na relation déjà libanda mboka. Kande alobaki na mission elekaki ke azwi mwa pepsodan atie na mbebo, donc akomi ye. Système ya Juliette eyindi ye, yoka eloko oyo, mais tozela toyoka eloko yango, toyoki te. Soki conseil nini tokopesaka? Mais sikoyo tozomona babêtise mo ezo se produire, ezo se reproduire du jour au lendemain na kaka toujours na milieu ya théâtre. Mpe na milieu ya théâtre eza na clique, eza na baclique esalamaka, baclique oyo baza bien réputé, baclique oyo baza mal réputé. Je ne sais pas qu'est-ce qu'on peut retenir sur ça. Bosalasala baclique, eza baclique. Basalasala, bosalasala te. Totya na yo mpe oza mpe na kati ya mono. Oui, naza na kati, mais tu fais partie de la réalisation. Ouais. Naza na kati wana, mais nasala lokolo libanda. Pourquoi? Omoni, na monde na biso ekomi esita makelemba. Bana Lemba basala clique na bango, bana Bandali mpe basala clique na bango te, basala clique na bango. Soto basala clique na bango, bana molobeli na bango mo likolo. So euti libanda, oyo opesa bango ata conseil, loba ata implice, baoyoka yo te parce que bango na bango beye bakoma baseigneur, bakoma baempereur, comprendre? Oke na clique boye, basala mpe clique na bango. Soki nango ayoka lokola bango bavivre na baclique, biso bi ah non, un homme prudent voit de loin puis se cache. Tozonga mwasi, c'est ça. Voilà, tout le monde est dans le Fendi, c'est un artiste comme toi, comme nous. Ah ouais. C'est un artiste qui joue bien, qui évolue, qui évolue, qui évolue aussi au sein du groupe maintenant des stars et pas il y a Ada, Ada Ada Ilunga. Ilunga que je salue. Soldat, mon pote. Ouais. Selon les sources d'informations, tout le monde a capté sur Internet, lui sur Internet, on a Internet, on a Internet, on a la publication, Fendi, Fendi Bakajika, appui de recherche. Atie mwasi bato zemi, mwasi bato libala, alongolisi ye zemi, akimi. Je ne sais pas. Tokoloba nango, tokobenga ngo nini? Eza sambole to scénario? Parce que bato théâtre bomo vivre, bomo vivre, bomo kovivre biso, kofaire vivre biso na bascénario. Non, ezaka scénario te. Le bon so babetaka scénario liboso mpona poison, mais oyo nayebi te so eza scénario, parce que namonako mpe kaka na baréseaux sociaux bakomi il est recherché par la police. Namipose baquestion te. Eza moto ya liboso te oyebisanga ke non, atie mwasi yango, atie mwasi zemi, alongolisi mwasi zemi, mwasi akufi. Donc nayokaki yango. Oh, c'est vrai. Nameki un peu kose défendre. Donc merci Grabi Mavinga derrière la caméra. Nos condoléances, hein. Ata papa tiki biso, mais nzambe moto apesaka, nzambe moto azwaka. Toya wana kala mingi te, tozoya wana. Merci. To comprendre que wana azali confrère na biso, aperdre papa na ye, aleki na nsima caméra, tokotika ye bongo te. Na bandako baku nini, s'il te plaît, na bosani. Fendi, Fendi. Ouais, likambo ya Fendi, nayokaki yango. Ya liboso ezalaka scénario bato basalaka mpona ya poison. Obika tokomobanga, tokomonongola confiance mpona bino bato ya théâtre. C'est que totala su baémission na bino te, totala su théâtre na bino te, tose focaliser na biso na politique, parce que na politique bo biso banidi te, boye ezalaka zalaka trop te. Natuni pourquoi abino tala histoire toyoki ya Fendi. Fendi azwi mwasi bato, awutaki poto, aye Kine, bavivaka na ye, mwasi libala, alongoli ezemi, mwasi bato akufi. Elekeli nga fond na bi mama. Donc appeler les chats par son nom. Parce que, A12, moi, éclaircissement côté wana, parce que on avait des confusions. Les autres disaient que non, aza mwasi azalaka na Kin, mosusu alobi aza mwasi ministre, mosusu alobi azalaka na poto, ayaki koya. Toyebi te. Yo pesa biso na mwa éclaircissement soki mpe noza na bainformation. Bon, nga moto ya poto, moto abetelanga lisolo, alobi mwasi awutaki poto, ayaki Kini awa, parce que bango babomba. Nakozala banews mosusu, nakoyeba te, mais bato ya poto abengi yo, tala boye, tala boye. Bango bapesa biso. Mwana mwasi yango, soki paraît-il azalaka na poto, nayebi mpe kombo na ye te, parce que naoloba oyo histoire oyo bafani na nga ata mosusu babetela ngai, parce que bayebi ke tosalaka toujours analyse. Mwasi awutaki poto, ayaki Kini awa, bavivaka na ye, aza femme mariée, mais ntango akomi na Kini awa, azalaki na zemi, apresente mobali na ye, ele mobali abandi komaltraite ye pour ke basani balongola zemi wana. Jusque là nga na olinga nayeba d'abord kombo ya mwana mwasi yango, nayeba milieu mwana mwasi yango bandi kovivre, nayeba famille ya mwana mwasi wana, parce que soki nga na Gaël toyokanaka boye, tolingaka tozwa message na base. Jusque là, oui, jusque là totatabanaka likolo parce que toyeba fondement te, mais tobetaka lisolo parce que mai eninganaka pamba te. Donc c'est-à-dire les numéros sont là, bah, oh, vous avez l'information sur certains, boyebi kombo la fille, adresse na ye, résidence na ye awa na kati ya Kinshasa, famille na ye. En tout cas, bomeka mpe kokomela biso mpo toza na besoin bainformation sur eux fiable, parce que parmi nous aussi, peut-être il y a l'un qui peut vous aider aussi à retrouver les problématiques. Donc Bosunga biso soki mwa ya kokoma ezali, bokomeli biso na se wana. Siko toyebi te qu'est-ce qui a fait que Fendi asala te acte, parce que esalamaka nango souvent. Tokoba te no Fendi aza moto ya liboso asala yango. Donc na kati ya milieu te, esalama nango déjà. Mpe biso mpe baza na balongo basa bato bazemi, mais bakwena oyo te. So nayebi te qu'est-ce qui a fait, c'est difficulté to alingi nanu kozala na mwana te, to loge ezosenga nanu te azala na mwana, soki bakota loge, je ne sais pas, to nini. Fiston 12, mekano koexpliquer biso. Merci Gaël Casquette. Je salue d'abord Frida Masiala Mondoi. Donc voilà, ça napesi mbote te. Amona nga mabe parce que na émission epasalaka, apesaka FM mbote. Christian Lukula Simote Madola Bademane pour Paris, trois fois père Abier international. Pourquoi pas na Ecclésiaste Lemba, Rassi Bambongo Chalako. Moi na poto 445, moto asala fierté ya bana tiango na kata Paris. Makambo tuninga na kopesa ngo na deux casquettes. Voilà. Parce que surtout te Fendi aza mabe, c'est que mwasi mpe aza mabe. Na bani na introduction na ngai, biso nyonso ntango tolingaka bolingo, tolinga toyeba mwasi azalaka wapi, avandaka wapi, aza quantième na famille, aza tribu nini. Nayebi te mpo na interrogation soki Fendi atunaki yango to ntango mosusu ayebeka mwana mwasi yango azali marié, balingaka alinga nde. Biso tate tolingaka na biso kaka aya na moto mosusu alobanga alingana kaka marié, parce que marié déjà responsable, maka kozwa bambongo mobali na ye, abisela yango mpa na ngai. Voilà, prenons d'abord les points. Point d'interrogation, oui, na kati wa muke. Peux-tu croire que Fendi akovivre na mwasi sans ayeba état civil na ye? Non. Voilà, continue. Ouais, yango nalobi. Donc faut bayeba d'abord eloko ya liboso yango wana. Ya mibale, faut yeba mwasi asalaka nini. Tokomona WhatsApp video, tosololaka ti oyeba tout le temps obenga ye, opiéger biso. Totoa baartiste te, Fendi aza artiste, il joue très bien, akozala bascénario aosala pour ke akanga mwana mwasi wana boye. Mais lorsque mwana mwasi yango aye na Kini, aza nde mikiliste yaya oyo te na zemi na yo, akovivre wana éternellement awa te. Aofini kaka par ozonga, basala bango ba 2 semaines, ba 3 semaines, ba un mois, oyebi yango très bien. Aozonga ndeka ntango aozonga kuna, boti mwana pourtant fo te ezali. Avantage ya yo. Opesa combien pa mwana wana? Obokola ye te, mwana ozala kutu bien, tandis kutu avantage ekomi ya yo wana mwana moko na mikili, parce que ezalaka mpasi ya kozala mwana na Kongo. Oyebi kaka Kongo nde tosufaka, parce que mwana aza na mikili. Mwana odépend na 100 na yo. Bobundani, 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 bobundani. Na ndimi te ke mwasi akolobaka ete nde eza boye, foka azemi yango elongwa. Oui, so mwasi alobi ke zemi yango elongwa wa mobali ti otaleli baparcours na yo, ata mosu na na mwana moko, mais mwana akola nde na poto, nasala nga dépense te. Soki zemi nango elongwa, ezala faux. Otali mpe risque, otali mpe risque ya avortement aussi. Ok, ondimi bokende ti epa docteur. D'abord de un, zemi yango ezalaki ya combien de mois? On ne sait pas encore. Eloko nini epousse bino bokende ti pa docteur olongolisa mwasi wana zemi? C'est ça. Et ntango mwasi alongosi zemi, na retour mwasi akufi. Obi d'abord osali lisumu moko Nzambe olimbisaka yo te. Donc osali lisumu plus crime. Plus crime ya mabe. Sikoyo okomi recherche na la police, okoki kose camoufler na Congo awa, nano ozanga oyeba Fendi. Voilà, carrière mpe ekufi mbala moko. Carrière mpe ekufi mbala moko. Mpona biso bato baojouer yo se camoufler. Omona ekufi mbala moko, oluka soki osani omibimisa wapi. Yango omoni bamondo bandeko tokotaka, toyebi na biso te. Ngai na tona miso mibale, ntango mosusu na loge na bango esengaki abotaka te, ntango mosusu famille na ye mpe esengaki babotaka te, ntango mosusu kibomoto na ye mo esengaki abotaka te. Mpona age tokomi nango, yaya, tozala na bana esenga so oza na 40 ans, mwana aza ta na 15 ans, aza ta na 20 ans, esala toujours bien. Mais sikoyo nayebi te soki aza na mwana. Point d'interrogation wana paka Fendi, mwana mwasi wana, soki oza femme mariée, okomi ti na niveau ya kozwa mobali moko, mais oyebi ke eloko na okamwa d'abord, mwana mwasi yango azali na poto, ntango oyo na Kini, mwasi yango asali combien de mois na Kini mpo azwa zemi ya Fendi? Esala combien de mois mpo bakóma ti na niveau? Omona makambo yango ezala bina boye. Yango nabi ngano Gael, tozonga nsima te, tokolandela makambo oyo ntina fondement, toyeba yango, tomisela bato. Mwasi ayaki quand? Mwasi ayaki quand? Réellement il est marié, mpo nayoki babi nani, Fendi awangani mwasi yango. Ah, oui. Babi Fendi awangani mwasi yango, ayebi ye te. Mais ce que difficulté ezali parce que lokola bawangani, il est sauvé, mais mabe eza kaka soki baye na bapreuve ya baconversation na bango mibale. Ata kutu bapreuve eza te, docteur oyeba déjà moto akotika motu. Et bon, si la fille était partie seule? Ah, c'est bien bon. Siko soki fille yango akendaki ye moko, alongosi zemi ya okima pwani. C'est que il connaît la c'est lui qui se sent piqué. Ouais. Connaît l'affaire. Connaît l'affaire, ouais. Maintenant, nayebi te ndenge ozalaka na Fendi. Je ne pense pas que vous avez des comptes à rendre na bandeko no ya théâtre. Non, non. Vous êtes en même morale, bosololaka bien. Ah ouais. Non, s'il faut dire quelque chose à Fendi, on dira quoi? Merci d'abord na maman Christelle, maman ya master nanga Chico. Donc napesi ye mbote ebele, tozala nde lopango moko. Donc so ozwi nde problème, yoka moto oluki problème. Pourquoi pas na Tupak Yannick, donc mosali ya Nzambe. Tozalaka bien na Fendi Bagajika, nazalaka bien na baartiste ya comédien nyonso, nabebana na motu te, sauf ka nde so nango mona buzo bekomoya, nazongaka toujours nsima. Fendi azalaka toujours bien, mais ntango nayoki makambo, nazalaki surpris. Ya na nga Ladini Kala apesanga conseil: mon fils, mon petit, est ce que makambo yango eza vrai? Nga abi mayinganaka pamba te, bafan nanga babenga, tala boye, tala boye, tala boye, tala, tala boye. Ntango bafan nanga babengaki na pasteur moko abomaki mwasi na bana na ye, wakenda prison, nalobi nango te. Pourquoi? Parce que nayebi soubassement, nayebi soubassement nango te, yango nakota ye te. Mais oyo lokola bato yango bengabenganga, nazomenga mpe comprendre. Donc tozalaka mabe te na Fendi. Fendi so asalaki likambo oyo, soki ayebi ke ye baconversation ye, bon, soki ye moko Fendi akimi, sese ayebi likambo, mpo ndeko akokata carrière na ye kaka te, akima soki ayebi likambo te. Donc peut-être ye moko ayebi likambo. Fendi, so likambo eza yango ya lokota, ye mpe kende mbango na la police, justifié pour que makambo makambo ya mabe te. Mais soki omoni koza coupable, baavocat, maître avocat bazalaka, oluki kuna kota bango balikolo, bomeki mpe kosolela, bomimisi mbongo. Malembe, bamaître avocat bazalaka, badéfendre na likambo. Non, badéfendre te. Eza siko nini? Ondimi quelque soit, papa, ondimi peine na yo, oye naza fautif, bafoka badéfendre mpona yo te. Bokei ka bokei kuna, boyebi ke oui, eka mort d'homme. C'est vraiment difficile. C'est vraiment difficile, mais siko osala nini? Dossier ya leta esilaka te, ekosala 10 ans, 15 ans. Akendeka poto. Ake poto, mais poto ngo mpesi makambo yango eza lisusu. Voilà, Feza Dinganga. Akevanda na Rwanda. Akevanda ata na Rwanda. Bona Rwanda bayebi ete. Te, na Rwanda mpene bakipa bathéâtre na biso. Oza sûr? Oui, parce que omoni YouTube na Afrique awa, RDC a numéro 1. Donc landela makambo na peut-être na Rwanda bayebi biloko wana te. Soki pa komoni lelo ata soldat asekambo mpene na tenue. Mais qu'est-ce qu'on dira? Parce que les artistes comédiens se sont unis, balingaka kose condamner entre bango te, ke soki moninga moko asali mabe, il faut te reprocher na mabe moko asali. Soki oleki osali moninga na émission, bazwi oyo bafini ndeti Fiston Masala boye, nayebi te lelo soki après émission oyo lobaka sens kaka mpo condamner Fendi, tozwi mpaka Fendi. Nazwi mpaka Fendi te. Nalobi bien ke Fendi ndenge aza wana, soki ayebi asalaki mabe, parce que ayebi asalaki mabe, yango police ayeluka ye. Totala biloko moko, soki mwa mwasi yango akenda ye moko, tuna question moko ya kitoko, c'est ce que j'entendais. Soki akendaki ye moko, soki Fendi okekima pwani, parce que docteur ayebaka fille onayaki ye moko. Et surtout moi, indice moko eyeke, Fendi awangani la fille. Oui, awangani la fille. Soki okimi mpo na nini? Nayebi te soki eza coaching bazopesa. Eza problème te, awangani na ye, mais leta tuna yo siko eya tentation te, okimi mpo na nini? Intention ezalaki nini? C'est siki oyebi likambo na yango. Nalobi soki ndeko acomprendre aza coupable, aluki bamaître avocat, ata bakateli peine, abana nando akosala da prison bien avant ta mosusu mwa 2 ans, 3 ans kobima. Ngai nazalaka contre baartiste oyo bakotelaka bato makambo mabe, ndeti Prince Lwamba. Nalobela Prince Lwamba na koma Prince Lwamba bi ntango ndeko na biso Kiodo nidité na ye bimaki na TV, abi je suis Kiodo, nakomele na WhatsApp, pardon, na commentaire kaka wana bi: toi, tu n'es pas Kiodo, yo oza Prince Lwamba. Mwasi na ya tomboka, mwasi na Shada, abi okobenga Prince yo pourquoi? Nga na bi: mama, tala d'abord contexte wana, c'est pour loko comprendre, parce que soki mutu asalaki mutakala na ye, yo mpo lobi nga na mutakala wana. Bobimi ndenge moko. Ndenge moko, non, toza basentimentaliste, totika eloko wana. So moto asali mabe, ya na nga Gael, osalaki mabe. Gael, oza na mwasi na ndako, pourquoi komiti na nilité libanda? Oui, toyebi bien ke biso mibali totondaka te, mais tosala makambo to bape nini tokosala. Bilo mosusu eza mama Nzambe, osala yango trop na molili. Quel que soit durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Nzambe abimisi na poisa. En un mot, qu'est-ce qu'il faut retenir dans cette affaire de Fendi qui est disparu suite il y a mort, il y a une femme mariée, oyo alongoli zemi? Qu'est-ce qu'il faut retenir sur ça? Papa, na retenir nini? Oh, bah, tu faut pas retenir nini. Bato faut retenir kaka ke Fendi asali mabe, mwasi mpe asali mabe. Mwasi soki alongaki poto, c'est vrai, mobali na ye ayebaki mwasi na ye kini. Mwasi yango na kini asalaki combien de mois? Yango soki biso na bino to analyse gaya, nalobi ke numéro eza wana. Soki comprendre histoire yango eza vrai, soit question poser yango na séance prochaine to na une émission prochaine, tomeka mpe toujours kobeta toujours lisolo yango, toyeba eloko nini. Bavideo kutu ya mabe botindelaka biso, bavideo bafingaki nani kingani, botindelaka biso. Bongo sikoyo bavideo to bapreuve biso ozoluka ya lisolo oyo ya mama Fani, toluka to éclaircir opinion, bokotindela biso te. Botindela biso te, bakomobomba to nini? Nayebi te. Oyo olingi basala yo te, basala yo te, kosala yango mpe moninga te. Donc soki bino babombi, bakobombaka mpe ya bino. C'est que l'homme aura semé, il moissonnera. Mais nayoki kaka mpasi mpo na Fendi, ndeko na ngai, ndenge ozalaka du carrière na ye bebi. Nayoki mpasi parce que Fendi aza ndeko, totanga na ye na école Matuidi na sport na sayo, natanga na grande sœur na ye. Par rapport à yona Fendi, Fendi il est petit que toi. Oui. Fendi aza leki na ngai, il faut qu'on se le dise. Ngai na mokolo ya Fendi, mais naye te mpona bimisa âge na ngai, mais au moins nayoka mpasi façon dont famille na bango nde bazalelaka, ndenge azalaka azalaka. Mais soki boteyemi na Fendi boye, Fendi obima mokolo. Oui, mokolo na ngai, parce que aza masi. Masi boyo osali masi. Te, baluba presque bazalaka, oyebi baluba ndenge bazalaka te. Mais soki tokota na compte bancaire, lui il est plus fort. Ça ne pose pas de problème. Cherchez pour moi le royaume des cieux. Mais tout ça, c'est pourquoi il est moins fortuné que Fendi? Fendi est plus fortuné que toi. Ngai na muyombe, Fendi a muluba. Nzambe asala makambo, nayebaka motu oyo akozala boye, lobi akokoma boye, asalaka motu. Tobeta lisolo ya ndeko na biso Rodrigue, ndeko na biso oyo tosala ni mosala moko. Nalinga na koyoka kombo wana te, parce que ayokisa biso soni. Ah, YouTube nde tosalaka bamission boye, so bozwa biloko wana nidi te, babloke yo chaîne. En fait, na tout à l'heure toloba bavideo ya mabe bozotindela biso. Nga azalaki na video yango te, ndeko moko atindeli nga yango. En tout cas, c'est triste. Nayebi te avec tout ça, c'est à cause ya nini? Ya iPhone. Ah. Tobongisa mosala, tosala mosala comme esengeli, tosukaka kaka na oyo tosalaka. Nzambe, même Bible elobi, zala na oyo oza nango, mitala mitala oyo ozali koluka baextravagance. Pourquoi baextravagance yango ezomema bino na baloge, yango ezomema bino ntina baniveau oyo? Nayebi te. Ndeko wana, tos'attendre encore tomoni pour la deuxième fois na plateau, asala biso so baémission, tolanda ye, tos'abonner na bachaîne. Nga esalingaka mpasi, parce que ata Bible elobi, celui qui marche selon la chair mourra, celui qui marche selon le Saint-Esprit ait eu la vie éternelle. Parce que ye omoni aotambola na sentiment ki bonzoto, parce que na baloge na bango bakota na monde na bango ki pédophilie oyo baza nango, moto andimi kozwa sexe na ye d'abord na moninga na mobali, baleki nango na réseaux sociaux, basali bolingo na bango comme se doit, bazali na bango conscient. Wana eza erreur te. Sikoyo eloko ya bongo, nsima yo koloba bi nga mosala na nga yango wana na mesana kosala yango banda kala, nsima oke okati mandefu, ochange kombo, oye ezala susu bien. Yo koba na okana kosalaka film ya porno ya mitaka na mibali na mibali, ezala bien, parce que ezala mpe eloko moko, c'est du nouveau na monde. Pede moko ya congolais asalaka, okoma su na mbongo mingi, oza su bien, donc omata mpena likolo likolo, plus haut. Donc yo conseiller na yo, conseiller na yo ya continuer na oh, conseil na kopesa eza te, me nalingi kaka asa akoba mpo succès eza na mokie, amata lisusu. Oyebi eloko so asala yango 2 3 4 5 6, akoma su na succès likolo. Mais le mal de nous, le mal de nous Congolais eza nini? Tozelaka kaka moninga moko na meba po todiembela, mais or na kati ya réseau na biso tozali ya bacomédien, ya bachroniqueur, il y a certains aussi qui sont dans ce genre de choses. Ebele. Surtout na monde ya comédie, na monde ya presse, bapede bazali, na presse bapede bazali. Balesbienne bazali, bona bana basi na bana basi, mais tozala te mpo totanga bakombo na bango, poursuivre nga judiciairement ndenge ekomi maka baprésident na biso Masumu na président ya Ndimosi, nakofunda ye, nakofunda ye. Donc biso toza toujours wana te, mais eza soni. Gael, omoni bapasi mosusu tomonaka na bavie na biso ata tokolaka, eza makambo oyo tosalaka lelo. Yo mwana mwasi, mwana mwasi, bopaseka rapport sexuel mpo bozwa nini? Mwana mobali na mwana mobali, mpo bozwa nini? Et nakumisaka Nzambe, parce que ngai naomonaka nous sommes au temps de la fin. Bible elobi, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi fait le jugement. Tant mosusu Yesu oya dimanche, yo kuta na bondumba, aozwa yo tikali. Eza soni. Gael, yo comprendre ka papa komitumisama na yo te. Ngai naomona oko eza vrai, parce que namona yango ya suka, ebele baya na banidité na bango. Oyi moto akala mpe moto atia yango na TV, ayaka mpe mpo distraire bana Nzambe. En quelque sorte. Pite ya mutu kolakisa yango boye, eza biloko ya siècle posa. Toza nango monde moko pandemonium. Ntango yo omona yango, intuition na yo ekende kuna, bazoyiba deja mokibo moto na yo. Mais heureusement que tout est permis, tout n'est pas utile. Donc bandeko na biso ya théâtre ebele bakoti baloge, tozomona bango aye kaka 2 mois, 3 mois, 4 mois na 5 na théâtre. Mikolo bakomi to na marque X, balinga marque X. Nde contrat basinya marque X ou bien nde? Ah, toyeba ndeni bango bakendaka messe na Ngiringiri. Moko mosusu ngai na fo tokende messe wana, tokende te mpona kosambela te, mais totala bango kaka, tobatami, tozwa bango bavideo moko moko moko, tant tosala siko analyse. Gael, j'espère okendaki messe. Totanga koma avec preuve. Avec preuve. Voilà. Ofundi biso, tolakisi preuve. Totangi komona mpo okendaki messe. Parce que biso analyse tosala biso mekoya toye. Donc soki toye boye, toyaka mpona kosa te, toyaka mpo toloba du vrai. Voilà. Comprendre ndeti moko tobimaka, tobanga kaka da wana casquette ya mokolo mosusu, tokomona nde makambo ngo ezalaka. Wana mama censure te, mais tozobanga tokende so malemi malemi na suka. Tozoyeba te, jusqu'à présent tozozela programme ya bobseka mama Chako. Qu'est-ce qui se passe? Tika, tika na yo. Omoni makambo mama Chako, paix à son âme, ma maman nalingaki ye mingi. Mama Shako omoni, mama ezalaki, omoni mama Shako, omoni A12. Mama Shako oya ti pesa nga na foot awa na Busumelo awa. Mama Shako aya tournage, ata napesi 100 oya tana. Famille mama Shako babengani d'abord mobali ya mama Shako, docteur Maniko. Oh, babengani docteur Maniko. Babengani ye. Bareconnaître bato nyonso asali na mama. Bareconnaître te parce que bayebi ke baluka balia mbongo. Paraît-il ke bazalaki baparenté na papa Wemba. Na matanga papa Wemba base retrouva te. Lokola bango famille wana balingaka base retrouva kaka na matanga, bakangami sikoyo oyo ya mama Shako. Erreur eza pa nani? Donc laisser l'icône ya famille na bango. Oui, d'abord lobi toza na réunion wana, nga akenda ye te, mais totindaka bato parce que lokola bilongo na biso eyebana boye, balobaka e Gael aye kozwa message. Donc je salue d'abord la présence de Diogo, donc mwana Ekebu ya ntongo. Donc bango nyonso toza na bango, tozalaka bango na problème te. Réunion ezalaki lobi, message bapesi biso, balobi ministre abengi, balobi ke lokola corps ya mama Chako eza na Kinoise, bakosala jour balongola yango na clinique Kinoise, bakende yango na Cinquantenaire. Malembe nzela. Mama Chako, corps na ye eza na morgue ya Kinoise. Voilà. Ouais. Donc il faut balongola yango na ye na Cinquantenaire. Na Cinquantenaire, parce que po espace wana eza mwa monene. Mpona recueillement. Mpona recueillement. Bon, c'est que de ce qu'il faut retenir qu'il y a message oyo tolançaki, bapesa biso espace ya recueillement eyokani. Ok. Voilà, déjà là déjà c'est déjà un point moko à soutenir parce que Nasepeli mpe mpona makelele na biso mpe bayoka yango. Bakonzi babangi makelele. Tosengaki, tosengaki mesure de grâce, bapesa biso mesure de grâce, tolela mama na biso. Lokola bapesi biso espace wana ya Cinquantenaire, déjà c'est une bonne chose. Pour, là, ça c'est un point à soulever, à aimer, parce que clinique Kinoise, place avec aimer, ça moke. Déjà, na foule, tout ça, on a artiste, na presse, donc, to kokana, te sans côté de la population, on va bi, tozwa, na Cinquantenaire. Maintenant, c'est quoi, quand on a kuna campo na Cinquantenaire? Bon, corps eleka elingwa, jour nano eyebani te. Mais ministre alobi, awami kosola mpe kuna na ministère. Mais eloko ozolekela biso, jour nano batie te. Pourquoi nano batie te? Erreur oyo nyonso na oloba yango ezalaki mpona bandeko mibale, ndeko Chaka Congo na ndeko na biso nani, nani, Ano Sanjo. Sanjo. Baye bayebisi famille ya mama Chako, bowola na kobimisa ebembe te parce que ministère akobimisa mbongo. Oh. Ate kowumela, wi, naloba nanga vérité, ate kowumela, ministère afinika par osani kobimisa mbongo. Bazwi exemple matanga ya mama Ewaso. Matanga mama Ewaso ebima 53 000 $, comprendre? Pardon, quand on soki bazwi exemple matanga mama, donc il faut bazwa mpe exemple ya famille mama Waso, parce que famille mama Waso, c'est la seule famille oyo emarkanga ti lelo. Ntango baperdaka mama Waso, eza famille moko etika kosala trouble te na mbongo. Te, famille oyo esala trouble te parce que différence ezali mama Ewaso na mama Chako. Mama Ewaso atikaka déjà théâtre ntango akoli, asalaka ba vingtaine année na ndako, mais mama Chako akufi alosalaka théâtre. Voilà un peu gaz yango mpe na moto yango ndenge ezalaki. Mais na matanga mama Ewaso, famille basala désordre te parce que chaque Congo ayaka déjà bien avant, ayebisi bango non, ndenge eza boye, ngambo nalanda biloko ya mafamille, botala bakotaka boye, bakotaka, bakotaka boye, mpo mbongo abi esala nini, ebima. Yango moni matanga mame Waso mpe ewumelaka mpe te, mambongo esala nini, ebimaka. Mais na matanga mama Chako, Chaka Kongo aye na Anosanjo, bayebisi famille babi non, bokunda bongo te parce que mama Denise apesi 20 000 $. Mama Denise apesi 20 000 $, sans compter que bato mosusu baopesapesa. Wana ezalaki mpo na café te. Ah, mpo na café te, papa, na monde moko te café 20 000 $ ezalaka te. Non, na sens nini ke ezalaki moko ya organisation baobsèques te, ezalaki moko moko mpo na Eza problème te. Mama Denise apesi 20 000 $, bandeko nyonso baye wana bapesi bo bambongo wana, bakokoma na maboko na bango plus ou moins 43 000 $ oyo famille ya Chaka aza na maboko. Nde Chaka Kongo ayebisi bango, atako ministère akosala 2 mois, 3 mois, 4 mois, bino bozalaka kimia mpo ministère akobimisa plus ou moins ba 50 000 et quelques. Quel genre d'idée oyo Chaka Kongo? Bafamille Yoka sikoyo, soki asalaki ya mama Ewaso, ya mama Ewaso ewumela te, yango ebimaki, mais esengaka mpe suivi. Mais sikoyo bino mobisi famille ya Chako bongo, oyebaka mekota na ministère, ekosala mpe ta mosu 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois. Donc c'est que tofandi na mbongo bozala yango, bokobimisaka plus ou moins 5 000 $, bokundi Chako na kimia. Nsima bolobeli baartiste, tala esimbi te, baartiste baleki na TV, balobeli ministère na bango. Oui, ministre na bino, tokobenga bino, parce que bakobenga bino, tosali déjà combien de jours? Toki déjà un mois. Qui est Chaka Congo, qu'on se le dise? Chaka Congo, il est qui? Président artiste à danger. Non, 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 qu'on se le dise, ntango mama Chaka wanobela, azalaki wapi? Yango wana. Artiste soki obela, il est Po achange nde kombo, po ntango mama Chako akotaki HJ, ntango balongolaki mino, azali mwa ete ezali critique. Il était où? Fa ye nde wana, alerte, alerte, artiste en danger mpona mama Chako. Mais mama Chako akufi, parce que danger no eza. Mais beaucoup plus nakomi kose focaliser ka artiste moko akufa, abimisa makasi. Mbongo ya matanga ebongisaka te, bakolia mpe ya yo. Naotolanda video moko président Galfa asalaki, atomboki makasi, aza déçu na comportement ya Chaka Congo et il a dit que Chaka Congo, il est rien, il est rien parmi nous les artistes. Président alobi bongo, Chaka Congo, il est rien parmi les artistes. Chaka Congo mpo aloba mpe kuna ye, bango mpe baza rien devant ye. Sikoyo omoni ekomi bitumba. Sikoyo Chaka Congo, famille ezwi eti famille balobulaki bima, mais famille aa na se ya famille ye moto akozwa ndeko ndeko ya mama Chako na aéroport, oyebi yango. Très barécupéré sikoyo Chaka Congo, batiki bafamille artistique. Oui, parce que Chaka Congo ayaka dès le début, bozala pressé te. Yo mo oyeba kaka, est ce que ndeko ya Chako wana oyo awuti libanda mboka aye, Chaka Congo ayeba nini programme koyaki mpo akezwa na aéroport mboka yebaka bafamille. Mais le mal est que moto aza Thomson te. Mama Chako oyo bowumiseli biso ye, esalama te na monde, artiste ya monene bakunda ye, asala kaka ya un mois. Voilà, parce que donc déjà les jours déjà s'expliquent déjà. Sikoyo est ce que famille wana baza na souci to baza na baza banginda na nsima ya Chako? Voilà, un mot. Début de mama Chako akufi, atiki lipango te, atiki mwana te, akeka bongo. Bon, mama Chako aza mama ya bana ebele. Quel que soit aboti abota te, mais bana bandeko na ye, mama Chako azwa bango mikie, abokoli bango ti akolisi bango, alemba bango te, apesa bango mpe conseil. Mais mama Chako atiki, aza na terrain na ye. Nasala émission moko, mama Chako aza na lupango, ezali déjà na fondation ya partir ya se. Mais dommage que mwana alandela yango eza te mpona yeba quartier oyo ezali. Mais mama Chako azalaki na terrain na ye. Voilà. Donc c'est un peu ça. Donc terrain, j'espère que famille etika na nsima bakocontinue batravaux. Oui. Baluka batonga place wana. Nani? Famille. Kana badesode boka baluka babongisa mbongo so bapanzi matanga mama Chako, moto azwi mbongo na akeni mpaka bango toza nango alonda so abongisa mpango wana so abongisi ekoma so lobi ngambi na tonga ndako ya monene, atonga ndako ya moke wana, owela yango susu. Je pense que nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Et ce qu'il faut retenir, eza na makambo wana nyonso, surtout beaucoup plus na makambo etali liwa ya obsèque ya mama Chako, parce que jusqu'à présent tozwi nouvelle te, tozwi programme te. Tozokere kaka balongola ebembe na clinique chinoise, baya nango na cinquantenaire nde à partir ya cinquantenaire nde nini programme ekobima. Sikoyo toyebi te qu'est ce qu'il faut retenir. To retenir nini? Oyo toko retenir kaka, toyebaka d'abord biso baartiste ezalaka négligé. Pourquoi? Soki ozalaka ata libanda ya mboka, artiste icône, bon, napesaka exemple ya moke, Mosengo oyo akufi ti. Te confirmer information na te, Mosengo n'est pas mort. Akufi. Il est grave, il est, il faut ba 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 kene libanda mpona ba Wasi. Oui, j'avais vérifié les informations. Ah, na air nini? Na vérifié information wana. Air nini? Mosengo n'est pas mort. Alors bato nyonso bozotambola na bozolobaki bopublie Mosengo akufi, Mosengo n'est pas mort. Na nga namoni moto moko ya mboka na biso ya monene, Edi Yeli, atindi message edi na page ne ya Facebook, Edi Yeli officiel, alobi ke paix à son âme ya nani. Bon, toza nanu wana te. Ministère na biso banéglige. Donc tomona baartiste ya libanda mboka neti nigérian to nani, so bakufeli icône na bango, bakosala manifestation ya makasi et en plus bakunde ye na honneur. Mais tomoni ebeta ba un mois, ba 2 mois te. Artiste ya liboso oyo matanga ne wumeli na Congo, c'est mama Chako. Siko pourquoi? Parce que famille baola babien na bango e ministère na biso mpe makambo nango ezaka toujours kolala. Ministère mpe eza na hiérarchie nango, po ministère, ntango ministre obimisa mbongo oyo oluka ya na mbongo wana, fa kata. Eza problème te. Ata baokata omosi eloko bongo, papa, biloko wana mpo makambo eza na makambo ministre kuna likolo babimisi neti 50 quelque mille, soki mpo na biso 30 mille, tosala émission te. Bon, tomoni, merci na gouvernement na biso abimisaki 30 mille. Bango na bango bapota na place mbongo eutelaki échelon, c'est simple. Malheureusement, famille le monté ezwi te, peut-être makambo wana. Po bayebi ke bakosepela. Donc quant à moi, j'ai dit que nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci à Fiston Masiala Abusé. Deuxième kit eza te. Eza te pourquoi? Oyebi ezala azala kaka te. Deuxième kit ezala te. Merci à toi, Bela Dinganga la patronne. Merci à Trésor Walukonka à coordination. Merci à toute l'équipe oyo ezalaki mpena na nsima ya Feza Télévision, Vision Plus Télévision. Donc tokutani mbala nsima na bocomprendre biso émission eke mpena bongo. Moto akofilme biso, santé pene ezomenace. Alors naboyi tokoma na deuxième Papa Wemba awa na kati ya scène. Donc au revoir, on se retrouve prochainement, bye. Merci.